Papa, tika kudila, papa. Papa, c'est là, vous papa. Papa, regarde, maintenant, il peut même manger, parce que vous papa, ici. Papa, tika kudila, sokuza kudila mingi ndenge bwana, ukupesa nga malade ya communiquer. Bon, Nana, dikambuza dia uyangoyo. Lukula sina zwimbongo. Dikambuza dite locataire wana na lubaki ya bima. Kwangana bimi sana nga sans préavis. Nazali ndiku yana yibane mingi. Soki pe uzana bezo kota kaka leloyi. Ukubwana ndako moko kazi yo kuzala mukunzi. Ndako moko na locataire wana. Kwa uzana mikolo misatu kwa bima. akubima yangu tokutela ndako nyonso kuzala ya yo. Okulo zajina mbongo mingi. Momo yanga eza video te eza video. Mama yo vana yo zajina ndako eza chitoko lukula yo. Papa nungu. Mema bango, tosa ye fungola. Tosa ye fungola. Tukende uzofungula. Tukende papa. Mama, on nenga organisation samia. Merci. Ndata ndako na libera bongo, tosukisa. Batuli ngalika mwongo na wana kuba. Papa esirika kabuye ko Si yo change ndako. Komi Olukalare à faire. Bah petit. Non, viens, le gars. Le corps c'est comme midi. Le corps midi c'est comme boye. Excusez, viens, là. Basombi le pango. Tokende tokomela moi quelque chose. Ngana barana bien viens, champa. Bah le corps toyoka le petit. Oyabite papa na signé. Et je le corps totaki le pango na. Bien sûr. Le corps a signé. Biso zone problème mais toko pesa makambeka na mama na biso habitation atende ko luka biso signature ya na zone kuna toka bola mupataste tokende no zeli pote bila création zeli création moka tokende na moto sa na la zema ya ni champa taste quoi yo mystique Lelo! Oh! Toujours! Papa ngai. Olemba kolala te. Maman na salle. Mala mdina mti. Ah, quel homme c'est. Le balai, je vais manger. Ah, binango. Bon, c'est là que j'ai des mains à ma camousous. Il y a bien à coller à terre. Si tu ignores que la vie, c'est la santé, c'est le manger. Les mains Papa. à manger. Chérie, pourquoi t'énerves-tu? Je suis un peu malade, pas moyen. Zita. Je me dirais au fait, pardon, hein, chérie. Ça fait pas, tu vas manger. Mais quand le pango sur les camins, hein? Na leki na zoko tana lupango azola kisanga likofi. Est-ce que azana anja kubunda nanga? Chérie. Facture mai namona kate. Facture courant namona kate. Hein? Chaque fois kawa mikanda. Ah, ngapa na bisaki avant na bimano lupango préavis. Oui, chérie. On dit malade. Na kendeki na association générale pa ya ba locataire. Pour balukelanga penda pona ba commissionnaire nazana bango confiance te hein. Ah, okokende futa transport ba memo boy non. chérie. Tu sais le proverbe qui nous dit ceci, hein? Si tu suis un fou qui est né, toi, mais il faut mettre des habits. Si vous enlevez les habits, on va te prendre aussi comme toi aussi tu es fou. Le propriétaire... Le bakalingala nzita. C'est un fou. Ah! Ah! Oh! Makambozo kanate. Mais c'est un fou, il ne faut pas le suivre, c'est un fou. Elle, sa femme est folle, lui-même est fou. À sa petite fille, folle aussi, les gamins là, les bambés. Maman, signé là, on a 3 jours au boulot, signé là. Quoi encore avec les... Ah, toujours les cahiers de communication. Qu'est-ce qui se passe encore? Qu'est-ce qu'on a demandé? On a demandé 50 000 pour le fait des examens. Les frais d'examen? 50 zaï. Tu vas lui donner, chérie.
Ma fille, écoute-moi. Hein? Ne suivez pas cette fille. Moi, non, je colle le pango. Moi, wana, azali na respecter. Akufinga mama na ye, ndengi moko kufinga tata na ye. Elle marque la politesse. La parole de Dieu nous dit ceci. Les enfants, respectez vos parents. Soyez obéissants. Maman, soyez lumière. Moi, ta mère, je suis ambassadeur PAM. Je veux prêcher la bonne parole. Partout où je vais passer. Je ne veux pas que tu sois comme la dinde là. Vraiment, ce n'est pas une fille. Mais yo, tant qu'on y a yo le bacanaye français. A comme une école humanitaire. Est-ce qu'il y a des français? Ngana kuyibisa bino toilette nyoso luzako bebe nana wuti na sima ya mutu wuti kuna natikede yo na mayu kede kutika kuna ngana dingi bazinya ndengi wana te bisili papa koto yebisi bino lubima na malembe ludingite bere ya bino kusenga nga ya tata na bino to ya mama na bino poisonne mutesumbila kinga lupango mama na bana passe antérieure papa na mundeli papa citoyen yaka tele ma voir papa sengu je le regrette. Madame, mami wata, yo kumaka lupango soki atatana yo kumaka. Citoyen oyo azadi kulunda koyo. Na yina yawa ba bino bapesi bino mikoro misat. Elakisi 3 jours. Nubimite. Sikoyo na yina mutu mususu na lupango akotika na ndako na bino. Makamu na bino abuo pia. Papa, nazaji na mingi ya kulubate. Facture ya mai nojingi kufuta te. Yakula lujingi kufuta te. Yo ukumi chitoko na lupango yaki lukule soko eloko nini na mbuka na bino. Et puis uzaji koli. Mwana ya ngai babala kiyete. Yo usi sans. Mwana mubaji oyo nsengo asali si mwana ngai misali ya mpamba ya ofele jikambute. Kasi no kukenda ka. Papa lupango ndako yezaji ya yo. Jikamutu na kuibisa yo nazaji na mwana mwashi ya chitoko. Mwana na ngai akuko sukulu bilamba lokolo zaji sarbater. Bilamba na yo kuripase, bilamba na yo kusukula, kulambila yo chop. Tala ndengo za kuzumuna na uzaswaye. Akulambe na yo ndengo zing. Toyokane. Talo za kuluba pam. Ibanga. Ale sweet. Tambu yao. Mwana yewa. Papa. Banda kikutanga kalasi soki basare devoir sur 20 yazwaka 25. Beta mbati na itengu na kuseka. Timena jiboko. Ndongi wangu. Kuzana kana sonye te uzaji mwana kulu pangu. Ngai mama na zalaka na sonye kulu na mutu jikambute. Oyoki ngai. Bon, papa, lukula mama na bana lubi ndaku zadi ya yo. Bango yo basiozi yo. Ce sont des siozi. Biku kende. Basiozi yo bazone tangu bapio tulate. Soki asimbi yo tena nzutu. Gele. Yako ibisa. Yo mutu zanga lupango. Yo kuchechi oko ya chitoko na lupango ya mutu. Et puis on kulamba sosu na imi kono nyosu. Matungulu na tomate izaku sala ngai. Mama na bana tukenda. Papa, finalement c'est quoi? Hein? Finalement c'est quoi? Mais je ne comprends pas, citoyen. Olingini. Bon, En fait, Olingini. bon, Ibanga, Yako Kwanda. Citoyen. Nous sommes chez nous. Dis. Chérie, ça va. Qu'est-ce que je t'avais dit? Qu'est-ce que je t'avais dit? Ah, Écoute, chérie. Citoyen.